Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai ndeko na bino eh, ndenge na misala kokuta na bino na, na mateya na banzela ya bilili. Ngai ndeko na bino Simon Poso Nzeta Moselu kataki engunduka kese na kese tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi, bango nyonso bakufi yaya, makambo na makambo. Nga kaka nafungolaka bino miso, moto mosusu aza na ye te. Number one nga wana. Bandeko na ye lelo mpo tosolola na bino ndenge lisolo nayebisaki bino avant nabanda lisolo nga nasolola na bino moko. Nabaki bandeko bopartageaka mpe ti, botiaka mpe ba j'aime wana ti. Bana membre, nga nazofunga bino miso, bino nde bokofungolaka mpe miso te. Nga nazopesa bino, bokotikala kozwa moto akopesa mateya boye te, aza na ye te. Oh, nga nazofunga bino bana mamba kotikalaka mpe kozala te. Nazaka nga moko, naza photocopie te, naka na original nga moko. Yango wana mpe ifo bino bosalaka bo mpo nga mpe nazala. Yango wana naye vraiment nalobi na bino vraiment natelemeli sete wana bopartagele nga parce que bato mingi bazwa kotuna oyo nzete ya moselu tozwaki na rete ngabi nakosala siko ndenge sabone abi ya mosusu tozosabone ndenge nini parce que tozoyeba te. Napesaki bino nkombo na nga Simon espace Posho Lobito, Posh. Soki kaka omoni YouTube na nga, obeti no kaka wana, okomona kaka na oclique wana nkombo na nga ebima, osabone te mwana membre basalaka kaka yango wana. Nayebi ke bokosala, bokopartage, botikaka mpe publicité eleki. Eloko nalobaki nde yango wana, yango ezosala mpe biso mpo tozala. Bandeko na ye, mpo lelo tosona bino lisolo oyo nazweli bino mpo nafungola bino misu, parce que bino miso eza kaka bulu yeke. Yango naye kofunga bino miso lisusu lelo nde na misala kokutana na bino. Bandeko, lelo naza na lisolo moko na kosola na bino boye, ewuti epai kaka bandeko na biso, kaka ndenge ya bacommunauté congolaise nde tozali, bamakambo kaka nde tozovandaka na bafamille, yango ezangaka te ti mokolo Yesu akoya. Makambo ngo kaka esi nde tozalaka na mokili bo, ekozalaka kaka. Moto akosa bino te o nga naza boyo, ekozalaka kaka, ekotikalaka kosila te. Bandeko, lelo na ye mpo tosolola lisolo oyo boye ya ndeko na biso ya mwasi akutani na mwa makambo ebelebele na mobali na ye. Bandeko, ndeko na biso wana, excuse, ndeko na biso wana mwasi azalaki na omonika ndenge ozalaka na Kinshasa, baya oyo baya kala, baya ayaka sikoyo na nzela ya Ngola. Ngola aya, batindaka ye neti ayaka kosala baaffaire. Après, ntango ayi kosala baaffaire, akoti nzela ya Ngolo. Obike bato misusu bakolingana bango commerce avant, babandaka commerce avant bekolo misusu, babandaka batiaka bana bango commerce avant. Tala kaka lere wana mpe nayebi te ba 75 banini wana, 75 ya poto, 75 ya babelge oyo tokolelana, oyo nous sommes colonisés, 60 na ba 75 wana. Ya wana mpe akendaki nzela Angola. Angola leo makambo nyonso ezalaka nango fu, tozolia difo, makambo nyonso bien bien bien, boyebi lere wana. Ya wana mpe aye koya poto wana, pampapa akomi na poto nde mpe ezalaka. Oyebi lere wana kala, bandeko, soki oyebi lere kala wana, makambo nyonso ezalaka molili. Makambo mosusu mpe mondele ayebaki, okokobwaka, okobwaka ata 10 place ya kongolala. Ntango okokongola kaka bango moko kitisela makambo nyonso ezo, parce que na ntango ya kala bato mingi basomaka mpe babiloko ebele oyo bazalaka mayele na ntango wana. Batango wana koya bayala biso, banda koya na basuki ya ebele wana, banda kobenga yango lita bembo na bombombo wana na sopasopa, sopa kundungu danse mabalada. Babiloko wana banda kolata kala wana ezonga mpe na mode, baya na biso ya kala wana. Bandeko, ti yaye wana, ntango aye mpe poto, akomi kosala baaffaire na ye, akutani mpe longo chéri. Ndenge ezalaka période wana, ezalaka mama mpo ozwa mwasi. Lero wana basi bazalaka vraiment ko soki ozwi mwasi, il faut battre, parce que bakema ezalaka na bapériode wana. Batango bayala biso bayaka kala wana, bakema basi ezalaka yaya. Ozwi boye pa, parce que basi kuna bazalaki ata na hotel mpo oluka ata mwasi na bachateau kuzi babilenge wana mpe ezalaka mwa pasi, parce que makambo nyonso ezalaka organisé. Basi bazalaka mingi bapériode wana. Bango ntango bayaka ezalaka mingi te na bana mibali ya ndenge bana mibali bayaka balenge wana, baya nde bayebisa biso babi babord ezalaka pasi mpona korécupérer. Lelo ekoma nango awululwe e bawulula. Lelo ekoma nango lokota lokota, zwana zwana, oyebi te, zwa kaka gudulu papa bango wana na moma lelo. Mais na ntango wana ezalaka bon babi lere wana ezalaki ka gel douche ye nde makambo na kati ya nini ya douche. Babi lere wana gel douche eza koreni mama komona kema na kema yaye wana. Pa mwasi ayekoya mama yo, mwana mwasi akuti Kinshasa, papa se wana mpe ayekoya wana, akomosala baaffaire, aye kokutana mwana mwa mutu te, mwa mosungi ya butu. Asoki mosungi ya butu nde ka tolobaka wana, pampapa mosungi ya butu bazosunga. Bakomi na bakomi lero wana ezalaki mwa bazwaki mwa studio ndenge ayebisaki bazwaki mwa studio bakomi ovanda bazwaki studio bafandi wana bango mibale wana na sere yango papapa bango viana na sere wana bafandi papapapa baye komona moyen eh, mobali abi ah, lokwa mwasi abi ah, lokwa ngai naza na mwa mbongo boye tala kaka lero wana bamikanda mpe ezalaki nango vraimen mpo bapesa mokanda ezalaki nsesa te kebani yoka bulu yeke lala lulala makambo oyo yango wana ezalaki na mokanda wana. Amba moko alobi te, nga nazwi mwa mbongo mwa oyo, kende osombelanga lupangu na Kinshasa. Mobali mpe lokola soki mokanda te, mwasi sikoyo azoki mokanda kaka ya bango oyo abanda kozwaka barécépissé na balere na bango wana nde banda nini. Azwi mpe mbongo wana, apesi mobali tabi: "Papa, kende kosombelanga lupangu na Kinshasa." Mobali wana, mama, amema mbongo na lupangu na Kinshasa. Alobi akosomba lupangu na Kinshasa. Mama, bandeko, nakokende nini, nakokende kosomba lupangu. Ake asombi no lupangu te, ake kaka azwi bafoto. Omoni baterrain nde tobanda kosala baterrain wana, baterrain moko, terrain moko azalaki, terrain moko ezalaki wana, azwi yango foto nde ka batonga ko yaya. Asalisi mpe bapapier ya faux ndeti ezalaka ke yo nini, okende na cadastre, bapesi yo, okende na localité nde tosomaka mapango, eh? Okende na localité, okende na cadastre mpo baconfirme. Yaya, basali mpe bapapier wana ya bakope. Aye na ye, excuse, aye nango, ayebisi mpe mobali, mwasi ke ah, nasombi lupango. Mwasi mpe sans kovérifier, sans kotuna ata ishi, apesi bisi kuna na merci mobali. Tobanda sikoyo kotonga papapapapa wana. Mwasi mpe akomosa ye mpe mobali kuna. Nzoka ntango mobali wana akendaki asombi lupango ta memi baleki ne ye mibale na mbongo wana kaka. Boyoka lisolo na mbongo oyo batinda kosomba lupango, amemi baleki ne mibale papapapa. Baleki ne sikoyo baye wana kaka, atindi bango baplace aye ndenge yaka kobombi secret, atie bango wana kaka. Baleki ne mpe bazosala kaka vie na bango papapa. Aye ti mwasi abi: "Ah, problème eza te, lokola tosombi lupango wana, tobanda kotonga. Nga mpe na banda kopesa mbongo to nini, obanda kotonga lupango." Mais epai ya mwana mwasi wana, ayebisa ata bandeko na ye te. Yaya, omoni biloko mosusu, bandeko na biso basi bozalaka na berere. Otindi mobali na kosomba lopango na kisi, yebisa mpe bandeko na yo. Bango balia commission, bango nyonso balia bango moko bongo. Bandeko na mwasi ya ndeko no kota ya papa, kote na yo ya mwasi, bayebi mpe eloko te. Tosala koboni ndenge ka makambo ekendaka. Mwana mobali wana mpe aye kosala bongo pampapampampa. Mama, mwana mobali wana, nzoka ntango akei deuxième tour wana boye, abi o te, nakei kuna, oyebi ke ndako baplace yango esalami érosion. Moselo bia mbongo na biso eke boye ndenge nini? Vraiment abombi kaka seka, azoyebisa bandeko ne te. Bwanaka kwape aye na mobali. Nzoka abi o problème eza te, kasi tokosala tu, tosangisa mbongo, toke tosomba suta mosusu. Mais ya baki kota bambinza balengo wana, kota bacheval ndenge wana mpe érosion ezalaka nanu vraiment te. Ntango wana nanu papa na biso nani sécession ekoalaka. Est ce que érosion ezala kozala? Nayebi na ngai mpe te. Ye ayebisi eke érosion esalami. Ngai na bino tokoloba nini? Érosion yoyoka kaka mbala moko. Amoni mpe problème te, abi problème te, omoni mpe place te. Mais ozopesaka, ah, nayebi te. Basi misusu bozala, bozala mayele. Bamama misusu, bino basi misusu, nayebaka ndenge basala bino te. Papapapapapa, mwasi, mobali nayebi problème te. Mais sikoyo abika mbongo tozwi sikoyo, mbongo ezobimaka pa ya mwasi. Abi mwasi na banda kosala baaffaire moko, ayeba masoloko suka ti mwasi na suka azalaki mayele. Se wana alinga kozala ata na ba 5 parcelle, ta ba 10 mbala moko. Abi te, mobali na ngai, kasi mbala oluka ata place ya kitoko osomba. Mais koyebisa kota, koyebisa, koyebisa kote na biso te. Ngambo natindi osomba lupa. Omoni likambo yango ndenge ebomaka mboka. Osuki mama. Nzoka azolinga akende kosomba lupango, nzoka asa azwa mwa chéri bondolo, mwasi na ye. Mama, kaka mbongo oyo otindi wana, bango bakenda mwasi na Kinshasa, bakosomba lupango. Mama, nzoka ntango basombi lupango, batie mpe mbanda na kati. Mbongo oyo otindi, bamama bozala mayele. Bamakambo mosusu ngai nayebisaka bino, bino na bokoma obengabenga te. A nzete moselu nga makambo olobaka, tala nga lelo, tala boye. Nzoka ozalaka na raison. Ngai ngai nazalaka na raison te, yo moko ozala na raison, parce que makambo nayebisaka bino so bozwa ngo na bavanti misusu bakoma komona ngo. Ah, nakozongela likambo oyo te. Mama, mbala moko azwi mbongo, nini, mbongo wana mobali wana akei. Yaya, ake na mbongo wana, asombi lupango, abali mpe fille wana na Kinshasa. Ah, tala makambo pasi. Bukie Junior Lutete. Mwana Londres ya solo, mwana docteur Lutete ya solo, junior Lutete, mwindo ya ngolo. Tala. Mabese ebandaki kokotana, mais ndeko na biso ya mwasi flou na fozo bulu yeke lala lulala. Patricia Longomba besangi misi na biso ya Equateur ye wana Patricia Longomba eh, na biso ba makambo ekomokota makambo ekomoyinda makambo ekomosala makambo mobali ba ye wana babaleli libala eh, baye na mwana mwasi wana mwana mwasi wana bakomi parce que mwasi wana mpe bakolo mwasi ne ya ndako atie troisième position mwasi oyo ya liba mwasi wana bakendaki ne oyo bakendaka kaka ko bambi tokende nde bazalaka mwana bacondition boyebi kaka bana basango te ozo ah, azwi atie ye atie mobali atie ye aye kotia fille wana oyo apesaki mbongo lolango mpe komokende nango te mwasi mpe aye mwasi sikoyo aye alakisi ye mpe mikanda bia sebi alakisi tutu wana mbalo asomaki yango ya solo alakisi ye mpe bapapie place yango mpe papa lolango mpe komokende eh, tokoma kosala boye eh. abiya mbalo nga moko mpe eh, nawumeli mwa mingi nakende Kinshasa. Mobali mpe alobi ya problème eza te, tokokende biso nyonso. Baswani mpe makambo bakei wana yaya epa na bango oyebi mapango ezalaka esangani mibale ozoyeba te epai ya basongolo pakala yango toni ya mosusu lupango wana balambi oyebi bato mosusu yanko eh, balongwe mpe na bango baye kolamba na lupango na bino oyebi aye kotanda ata litoko mpa na bino ko Bosangana lupangu mama lupangu ekoma lokwa lupangu mibale moko nzoka mapangu eza kote kote yaya mire bunga wese epai ya ya basere wana bakotaka na jeto mama zala na diarrhée so okosuka wapi na jeto kosukola pamba mama soki ozosuka ifo tala taya mosusu moto akokengela yo oyoka kengidila mayele oyebi bawese etikala madusu madusu wana yo moto osali ebele bambula abiya tosali bo grande sœur Okowuta boye mosusu okowuta ata koyenga yenga otala omona kasi bato bazolamba na ndako nzoka ndako mosusu ewuti kuna eye kolamba abi yaya lupango bulu yeke soki ozosukola bilamba il faut ozala libanda parce que on ne sait jamais nani akoya kolongola yango na mai mais yaya na bango azosala makambo mindeni bandeko mokili oyo eza na makambo ebele papa ya ser wana awuti mpe Kinshasa aye bakomi na mobali Akoma mpe na bango kaka na minute azokoma te bisika ye na koya azokita kaka kosola mama bozali asomeli bango seka fusa me bongisela baninga wese babi yaya toboyi te lokolo ye bo clôturer leta biso oyo na koclôturer mbongo ngai ngai naza na bambongo te tala nde toyeka banini boye ye sikoyo akendaka poto atanga kala oyebi na tanga kala soki olie te nde banda kotongola biso batala soki oza na banyama ye akendaka na balere wana ya ye koyeba teke makambo esi echangea Tokoma kolia na, na nini na delestage ye nyonso wana ayebi te. Tokoma kolia ko keba nio niao eleka te mama. Wa voisin bokoli abokolaka niao. Keba bakotiele volume ake kuna bakolia na bandeko misusu. Ye ayebi nyonso tu wana te. Mais bazo expliquer yo yo moko ye na Kinshasa bandeko. Omoni nde lopango na biso se ekomi. Mais toi ta mire abi bana membre babi yaya eloko moko te yaya na biso wana sala. Ngabi bango bazalaka bango kaka bongo bataria. Balubaki ya kala wana balubakini bata cha mouvement ya poto wana basuki ebele lero wana eh, bata lita bemo mombombo oyo bando kolata gudir maidoda mobutu kele bango wana papa papa pasteur wana eh, ah, nga mpe moyen naloba eza te kasi mes sœurs ndenge yo olobi kaka tosala bongo ah, mais yaya yo olobi na biso sikoyo likambo yango ndenge nini Oyo nakosala nakosala yaya na pu aye kokende poto asali eloko te bango basali batongi ndako wana babongisi eh. Mais meme yo mpe ta mobali semene mosusu mpe abongisaka babokilo na ye te ba beau frère na ye te okokosa ata na idee te ndenge oye na lupango okuti vraiment lupango ndenge eza esangana lupango mibale wese bazokota na gento kosukola so ozosukola mama ifo ozala na coupe to na kaleso basukolaka na kikoso na mutakala te oyebi te so mopepe ekemema nini batole Batolo ya keba nioka bulu yeke kitisela me yango ezali matisela na mopepe ekei ko ya baninga ekita me ya bango matisela me okiye bongo ata signe ya kosala yaya baseme baseme mosusu yango mpe balingaka bino ntango ya likambo bongo okwei na ekipe na biso okobika te yo olingi kosunga biso te bongo sikoyo na likanga likambo komeka te na komata na mokongo me mpona nini ndenge wana Epai na bino ezobonga kitoko kuna epai ya babokilo ata nsima pamba soki mobali mwasi azokoka mobali bokilo bakosunga bandeko yaya eloko te na lupango wana bapesa yango nkombo riyaya dame ebetama kuna bato babeta nzango bana bauta classe baleka babe nzango na lupango so lupango ekomi ebetama nzango esili bokomi na dernier coup de sifflet. Yaya wana asimbi nzela azongi. Kozonga na ye mpe azongi neti basisi bilo. Ah, bango mpe bavanda bango na Kinshasa, na poto, na Kinshasa kaka. Bandeko na miso batekaka bamaki, miso baoteka baloso, mosusu bazoteka kaka nde tolukaka luka na liboso mpo mama oteka makala na bakoni, bakoma oteka na bapetrole. Yaya mpo na nini? Soki tolandi kaka yaya na biso tokobamba caleçon na degre wana parce que modèle yaya na biso alingi na kosunga bato te. Yaya ba mbongo oyo eza na makambo keba. Bofungola miso eh. Yaya wana pa bazongi na bango na mobali na ye. Love kaka. Ah, sikoyo Petit frère na ye wana na Kinshasa azalaki na ba eglise catholique epa na biso wana aza mwana mama somo na monguna azalaki na eglise catholique ndenge ezala kaka ba seminaire papa papa baye kobengisa ye seminaire eh? batindi bango ba seminaire nde batina bango mingi na Italie era Italie si je ne pas oublier ezalaka mingi Italie euh, Espagne na États-Unis vraiment tokomaka ya États-Unis mais ezalaka mingi te parce que ezalaka mingi Italie France na Espagne na euh, oui surtout Italie akitaki na Italie Ayuti mpe na Italie pa pa pa. Aye na ye mpe te na France akutani na se eh oye nde mpe eza kaka ya boya akende kofanda pa ba cousin moko ya akomofanda na ye kuna pa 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 ya na bango na kaka moto aye oyeli ndenge nini eh, me yo soki fongolo otika yango na kati ya soutien to na kati ya caleçon bato misusu bakoya te Yo moni ngo savon yo moni poto eza savon esilaka okende kotu ngabi otu otunaki ete opesaki ete question bongo bango tuna yaya eh yo moni poto eza savon to nini eza savon esilaka to soki fungola otiaki na soutien to na caleçon baningo batikali nsima bakoya te yaya soki moto alobi akosunga yo kaka te ko yaya batindaka motu te asunga motu yaya eza don de Dieu babotamaka na yango mpo osunga motu soki omoni moto ayelaka bino ya bofokisaka te makambo mosusu eza mpe delivrance bambongo mosusu tolia toya koyeba yango na nsima yaya wana kaka eh. mwana mobali wana mpe asala aye kobenga leki na mwasi na banda koteka mapa na lupango eh. Eh, oyo ya mwasi wana mpe pa nzambe asungi bango aye malembe malembe boye bakoma otonga batongi mire na lupango na bango te bato bakanisi bateki lupango parce que ya après soki 50 soki 40 mire to ata ye moko kobanga bakotokoma soki mpa basongi lupango bateki lupango e bateki mpo na nini ko lupango esunga biso na kodusola tala lupango bapesa yango nzela raccourci lupango na bino yo tata ya oza na poto awa ndako ekangama na nzete alidame bakoma kokota wana bakoma koloba ke lupango ya raccourci abiya tolongoli raccourci totie mwa nini etikalaki kaka toteka abiya tokomaki na dernière phase toteka lupango iya na biso te eloko te ata inka te ngabi bazalaka na bango bongo bata ria te bato ntango bayaka na ntanga mai doda wana bata groupe kake eh? Eh, oyo babanda koyemba na nsele wana eh? Bango wana yamba moko aye kovanda wana pampapapa bango mpe bango mpe ekili na bango te amona leki na mwasi ntanga ye elekeli ye mama bavandaka na bango bavandaka nzoka mobali wana bazobe na mwasi na wana mibali wana babale likolo love kilau love mobali moko alobi eh, mobali ndenge azalaka mobali akomi indifférent na nde akuti eh, sakana na mobali mbala moko pan abeti ebala likolo omoni makambo ngo ndenge ezalaka olingi kozala société na bato mobali abeta ebala likolo ngringr amema ye soki combien nini babiloko balobaka conteneur yaya yo ndima otindi conteneur na conteneur ekomi olobaki conteneur wana ote to biloko mosusu ezalaki kuna nakuti te mais conteneur bato bapesi nini kuna babi ezalaki biloko nyonso nini ayebisi mwasi conteneur wana kuna etia mobulu il faut tobakisa mbo nzoka ndenge baza na bango na mwasi ne wana deuxième femme wana bazotonga eloko mosusu kaka na bambongo wana ndeko na biso ya mwasi ble na ble ndeko mwasi soki atu oh, mais conteneur wana totindaki biloko mbongo eye bandeko mbongo eye ya malonga te obongo biloko mosusu ati ah, namoni yo komo manke ngai tutu abi te ye sikoyo koloba osoki ndenge wana na ifale natia baleki na ngai mpe na contact na okotia baleki na soki otie baleki no na contact ngai nayo esila bia bon nakotia déjà c'est trop tard ntango azoloba bakomi na bakomi na badiscussion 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 mobali na bino kolo yo komosaka na ngai boto kosala separa eh, mwasi moto asengaka separa mobali azosenga seke likambo kozanga koyeba moto asi abongisi terrain mibale kaka na mbongo na yo ya ye mbongo ko ya bulu yeke mwasi sikoyo moto azalaki mako kota bima bocomprendre ye masolo yango ndenge eyalaka pa mwasi mobali alobi soki ndenge wana kasi ngai na esi mwasi alobi je m'en fous ebele mbongo na ngai napesi yo okende boye mbongo ezobunga boye natindi yo sikoyo osomba biloko na italie oloba na ngai ke baescroke yo mbongo ngai eh! Mwasi alobi soki mbongo wana oyo ebimi te wana ekozala likambo. Mobali alobi soki yo mpe olingi koyokela ngai te, ngai na yo separation. Okosala separation yo, il fallait ozwa nanu mbongo nsima separation. Yo ntango nde oke na mbongo wana olobaka osengi separation, kozanga mayele. Bana bino bofungula misu bino ba mama yango mpo bino bozalaka bulu ye bolinga kolamba biloko ya tsololo evanda bino na mutu moye boyeba makambo ezalaka te. Mwana mwasi wana mpe discussion na mobali kasi excuse bato mpe bazangaka ya mawa te kaka nde biso totambolaka biso mpe bata songisongi bata rsa eh? tozangaka te wana bato oh. ya na ndenge ya ya ndenge tos oh. tokutaki itali tokutaki toyaki na mobali na yo kuna te eh. Eh, mobali kutu ye moto ayedaki biso na makambo mosusu na babiloko kotia na, na contener Oh, bozali na Italie oh, kasi tosombi na biloko ye moto alakisa biso ba mais azoyebisa bango ke kuna ba escroquer ye mbongo. Omoni makambo yango ndenge ezalaka. Ntango nayebisaka bino fungola misu ndeko ya mwasi okosutuka. Pambala moko ba ah, abi ya solo abi tala ba photo yango. Ntango mpe mobali aye na poko abi oh, miyobaki ba escroquaki yo mbongo mais tala songolo pakala bozalaki na ye. Oh, yo ozoloba na nini? Eh? Nga na biso ba escroquer nga yoso ndima te na sombela bango biloko après bango tango bakei biloko escroquer nga moko nakomi santé bien te mama abendi na maladi mbangabi oh ba spécialiste bazali te bata ria bata bulu yeke bulu yeke a bouleverse yo yo koyeba ndenge ni mama eh Bato basamba na bato basamba na bato basamba na na ba Mobutu na ba banani ba Lumumba yo kosanga na bango batekela Lumumba pigeon yo kokoka bango na na nini na ria te okoka bango na, na kosamba te bato batekela Lumumba pigeon eza wa ba yaya wana mama yaya wana moni moyen te mayele esili abi leki na nga mayele esili nga abi na komoko abi na nga ngai fo namona babiloko nyonso clair soki te nga mobali akosani maladi akomobela pepele oyo elobi bangala pepele fièvre eh? na lingala makanza pepele akomobela pepele eh, mobali ana incomprehension nzoka kuna pa mwasi ne kuna maka bavoiture ya solo solo kaka na mbongo na yo oyo balobi ba escroquer yo kuna mwasi na mpe ndako ndako batongi double trois niveau étage na mbongo kaka wana mwana mwasi wana azo renier encore bango nde bazalaka wana bata bata babababa bango suka hmm. bato balinga kolamba madesu madesu na pondu eh? babosanaka mingi omona batie bicarbonade eh? bakanisaka mpo elembisa pondu bango wana nde baka matata bango wana nabo kotanga nkombo mama mbala moko mobala na incomprehension mpo nakei nakangi biloko na ngai Oh, eh! mobali aye kokende mwasi mpe akei tika voiture na ngai nakotika voiture oyo tosombaki biso mibale discussion ekobima yaya abina avanda kaka bo amona kaka mobali na, na mwana na mwasi baye oh yakanisi kuta biya nafandisi bango na kasi soki to client mwasi mama mwasi ya na bando ye ah ngai biyo moto otikaki falo ofandisele ta nzunga nini ya, ya nini ya mbwengi na moto Aye wana do expliquer ye boye abi yaya eza te moto abi akotisela nga mbanda na ndako avandi azo expliquer nga abi yaya nga nazoyeba kaka ke moto tozosala nde bafere nzoka mbanda moto afandeli yo na ndako abandi oyebi so te sœur boye boye nga mpe naka na contact na babiloko boye soki olingi Eh, mobali no ayebisaki ngai soki yo mpe olingi nakotia na bacontact wana biloko ngai nasombaka biloko ya bakenkeleri mpo na makambo ya ndako ndenge ayebisi nga mwasi abia bon apesi yaya avandiseli ye maloba mbanda asaleli mpe kalikili nyonso wana yaya mobali mobali mpe ayebi ndenge azwaki mwasi ndenge bazongaki na ah. ya nayebi te bato misusu soki mpe baka na lititi bato misusu mpe babeta mabaku na bazelo ya ndenge nini yo ozomona bazoko eh, na bango baye kopesa mwana mwasi wana mbongo boye o te bosala na papa mais nga lokola nazalaka na temps vraiment te bafaire mpe na nga babiloko mosusu naosala tokokutana kaka na Kinshasa nzoka mbongo wana ntango bapesi wana bango bazokende Kinshasa mwasi mpe sikoyo alobi ah, bango bino eh, bokenda mobali na nga me nga na kolanda dans 4 jours yaya akende na 4 jours bango si bakei kuna hey! Eh! Mwasi wana sikoyo ntango ake oh, akoma akomi na nini ti abenga mobali ekomi mwa indifférent akende na ndako wana ba bagarde wana babi yo te papa madame oh, biso toyebi to abi boleka ntango azoba bakota ah, amonaka différence ekomi akuti bato misu wana ah, okuti deja wa eh, amoni na ntabi ngai nazala na mobali na nga mpo ayebisa nzoka baleki ya mwasi wana ya deuxième bio bakoma mfanda na lupangu wana zobete. Abi yaya nakokaki koloba te namona sikoyo namoni mobali mwana mwasi oyo namoni babimi na mobali na coupe. Abi yaya natieka maboko boye. Oh makambo nini ozomona? Abandi otuna mobali, mobali abi mwasi na ngai. Ndenge omoni aza mwasi na ngai. Mobali abi na mbongo ya ngai abi mwasi na abi eh na mbongo wapi? Ngai natongi ndako oyo. Abi eh eh eh. Abi yaya discussion ebandi mwasi na abimisi ba papier ndenge abanda kosala. Abi ya ngai nazalaka na preuve te. Abi eh nga lupangu yo osomba me nga mpe na contribuaka babimisi mobali abimisi eh, ah, ye siko ntango aye na obuka lupangu eza ya yo nzoka sere na biso wana bo excuse nga eh, ayaki mwana mobulu na kotanga eh? Eh, excuse nga bo excuse nga kotwana azalaki mayebaki kotanga parce que ntango azo explike nga kaka eh, nga bine yaya est ce que ntango obanda koya na bapapier wana obanda kotanga Abi leki na nga l'heure wana ma place mobula aah place mobali asakanaki na ye yango wana nga abi puisque soki oyebaki kotanga yaya opposition nde basalaki olingaki oyeba sikoyo lokola mwana mwasi wana akoti ye pe aza na droit abi yaya toteka lupangu wana mwana mwasi wana pe azwa droit oyo ayebela eloko nga abi yaya consequence na yo il fallait otia baleki na yo otia baleki no bazuaka ata role Abi yaya ndenge naza nga ndeko na yo namonaka ndenge nakosala lisusu te nayebaka eloko ekosa ngai te lelo soki bandeko na nga lelo oyo omoni baleki na nga nde bakoma koya kosunga ngai awa soki bango te ngai moye te lupango mona oti osomba na bako ngabi eh, so oloko osombika na bako ngo olonaka ata basafu olonaka ata na batondolo eh, na, na banini oyo na basolo na bandendia eyaka nango kote ngabi mpo okende kovanda kuna bi naza mpe na ideka na tongolo ngabi tianoka ata bilanga eh. Otie ata bilanga kuna otekaka na otiaka bandembi banini matungulu après obimi nango na Kinshasa oye koteka soko ekobota mbula nini zala mpe makasi na kosurveille yango ngai bise osala berere ebele abi yaya nasala berere ebele mobali na lelo ndenge mobali na nakoma na mbongo na fi wana kaka mbongo na ye ye moko lelo rien yaya nakoma kozipaka liputa bo ata na elanga azipe ata na moi azipe bamoya makasi omona alati triko atie bo Akoma kopesa bato toli. Okopesa sikoyo toli na nini? Baleki ne tokutani ba abi yaya yaya na biso asala ba erreur mo nga biser. Na wese na bino bileki na nga bolimbisa nga. Nayeba eloko mobali oyo amema nga na erreur moko. Sœur akoma kaka boye. Oyebi ke soki ozalaki na mbongo kweya mingi ezalaka tension hein. Na, na ngalamatisme. Oyo tobengaka rhumatisme hein. Ngalamatisme. Soki omoni kaka moto akoma na ba tension landela vie na ye. To souci ya libala to ba escrokaka ye mbongo eh to nini kokanisa mingi eh ebesaka mingi ngalamatisme rhumatisme wana sera komo yebisa bandeko babi ya biso toza tosala mpe ekiri na biso eh tokoma na biso mwa misato tovanda na ndenge na biso soki mpe likambo ezali tosungaka ye me yaya na biso asali mobali wana abengisa baleki ne 5 mobimba yo ta leki moko te yaya wana asali plus de 45 ans na poto bokonte mbula nini ayaki 45 akomi na combien? Abenga ata mama ata ata tonga pambo atindi na Kinshasa te. Tonga kutu kaka. Soki nalobi ta chemise mais tonga. Soki tonga okoki kopesa ata moto atiene kaka na liboko akende mais atinda ata tonga te. Bandeko lelo akomani kaka mawa mawa. Mobali akoma ko renier, babota pe na mobali te. Mwana no tika na Kinshasa. Mwana na aboti aboti azui aza na deuxième generation bakoko. Tala obenga ata mwana na yo ta te. Bandeko eteya bino. Eteya bino hein. Parce que soki omoni kotanga nalobi te soki ozwi ta grâce ya kotanga moke yaya kumisa Nzambe. Parce que kolinga te eloko nyonso bayebisaka yo eh, nalobi na ndenge mabe te apprendre ou à laisser parce que soki yaya na biso wana ayebaki kotanga mbele lelo akomi na niveau wana te parce que ayebaki eloko moko te ba biloko nyonso ezoleke kaka na mino ba calcul ya mbongo ayebi te ba mbongo azozwa ebele me moto azogere aza timba oyo kako eh, timbelela ko timbelela aza timba mm. atimba vraiment ko engalisa likolo atimbelela matisela kutu aza maka kitisela te ma matisela alie ser alie na nzoto alie na mbongo alie na lupangu yaya ser anune Lubaki ko ye ma lubaki ya likolo nango ma lubawuru lubaki te me ye lubawuru ya likolo nazotala ekanga bise oza na berere nga bise soki oyebaki kotanga abileki nanga kotanga ezalaki mobulu nga dia consequence yango wana sere na biso sikoyo asukani kaka ndenge wana mawa bandeko nanga mawa soki nayebisi bino ma bibishi eh, bibishi botongo bebe. Bebe au carré, suka makambo ebebaki. Makambo na makambo ebebaki wana. Letisa mwana soigner ya bon anniversaire ya mwana biso. Tala makambo ndenge ebimi. Mboko eningani. Tala. Soki nazoloba nalobaka tala niveau makambo mabe esi ekotaki. Sera atikali bulu yeke. Lala lulala makambo ebebi. Makambo ebebi ebebi tekele bumba makambo ebebi deja. Nani akotuna nani akoloba. Bandeko mpo na wana nasuki wana bozala malamu. Eyenga malamu na kati ya mabota ma bino. Merci.